Mbote mingi bande kubalandi manaka mabiso kita ekolo wa pepe bozwami lelo na libakuli la mobongo ko mutu la mobumbu na bino tokutani bongo na mukambi ya Équateur en marche okombo ya président Didier Ekabela po ya makamatali bongo milulu tope manaka minene kozala bongo mokolo ya ntukumi bale na motoba ye moko alimbola o lokota ya biso. Mbote mingi président. Mbote ndeko mutu la Boni bokolongo no bosasi. Kimia ezali kati na ngai pe libota mobimba pe na mangomba maso na zeko kamba ezala bio na bio ezali lingomba oyo kambi bandeko ya bariverien ya Bomongo Buzala Kungu Makanza Mpama Lusakani banu bubangi pe na Congo Brazzaville tozali na bubangi Bonga Moye Ngare Mboshi Bomitaba et bongo na bongo comme sur la tangi yangote ba banso tozali nango toujours représenté et tout ko bengi etini bangala pambate etini bangala ba basusu na tangi wana tozali etnité le club etini mongo le etini ngombe etini wana nde ndiko bio na bio ba ndior ya bio na bio na depe mokambi lisusu ya oyo to bengi Équateur en marche manaka bana maso na zeko kamba yango na kasi bozo kolanda ngo mingi na lubi nga limbola boye na kanisi na mokolo ya le 25 novembre na kozala na maluku na bangala banso ya maluku bongo le 26 nde nakutani na cadre ya bio na bio pona koyamba ba biso ba libota ba balubomaki na tangi bongo le grand amiral liwanga oyo komaki DG Afridex na bakisi susu ndeko Jean-Marie Mangobe oyo komaki secrétaire général ya EPSP nde toba yambi mokolo moi le 26 na fiki na espace Vodacom code 82 na 14 na zoko bisa na bandeko banso baye bazwami l'espace bio na bio Bomongo, Buzala, Kungu, Makanza, Banobu Bangi, Mpama, Lusakani, Eleko. Pe na bandeko ba Congo Brazzaville, Oyo, Babengi Bubangi, Moye, Ngare, Bomitaba, Mboshi, Enyele. Banso o baza kisa baya na sika ona po to kabola espace culturel na biso to e bandeki ni to kolimbola mai makuto zwa ki to zui comme makoki pour la festival des riverains de Congo Brazzaville et de Congo Kinshasa. Tana beaucoup c'est Kumuntula Mayenga na kokolo bana mpoko lelo baye balandinga baye ke le 25 de Maluku bo le 26 de la foire. Matona mingi président Didier Kabila bongo moto moloto pe mokambi ya lingomba enene bio na bio pe Équateur en marche sika ye bandeko ba biengami wana bazina lokasa ya mbela to pe moto nyoso yebikaka azina kati ya lingomba wana ya bio na bio ko ingela to pe sengeli bazwa nzela na yo ya mbela to pe boni banso na sina sali lokasa pona bango mokolo ya lisala to mokolo ya lendi na zena ba numéro ya ba yebanso ya bio na bio pe bandeko ya maluku o baza kolanda ngai na lobi na président Sele na lobi na Jona ye Mongbondo ba lengela yango pamba te na koya pe kuna comme ezali lisanga ya bangala banso na koya pe na mopoya monene pe na boye kotanga komona ye to koya kuna bongo mokami bale bango baya to kutana bango pona to concrétiser to komela bakonzi banso ya mbula matali ezala bourgmestre papi ya Maluku ezala André Kimbuta ezala pe mise intérêt pour dire que bangala bakosangana Maluku ezala te ke bangala basangana Maluku pour le kamo bosongo te ezende poto sangana po to e bande to développer mboka na biso bisika to uta yango to komela mikamina matondo mingi président Didier Kabila to mpena na suka ya manaka mabiso pene pene ya libongo to kolinga ete ba kolanda yo soko kopepa mwa mbote na ba oya yo po sukisi na lokole na wa mondele pona ba kozala na penza na mposa ba kota na bozindo kwa sango wana ba ko zona nzela lokole pe sukisi na mwa mbote na ba oya yo. J'ai convié tout le monde qui se sent être équatorien parce que moi je suis le président de l'Équateur en marche. Je suis la ligne équatoriale.
C'est la ligne qui divise le globe terrestre en deux hémisphères, l'hémisphère nord et l'hémisphère sud. C'est la ligne qui efface tous les conflits du monde. C'est comme ça que tout le monde demande à ce que les Bangala dirigent ce pays. Je demande à tous mes membres, nous ne connaissons pas vos divisions-là, vos petites divisions-là, où vous avez divisé l'Équateur en 5 provinces. Nous maintenons notre unité nationale, unité provinciale, comme pour dire que c'est cette ligne-là qui a fait que nous appartenions, nous reconnaissions comme étant des Équatoriens. C'est la ligne-là, la pluie, les facteurs géophysiques qui nous a unis et qui a fait à ce que nous soyons des Équatoriens. Et c'est comme ça qu'on parle de CAC, Communauté d'État d'Afrique centrale, c'est par rapport à cette ligne-là. Personne ne peut nous séparer. Nous sommes un même peuple, nous demeurons ce même peuple-là. Et c'est moi, le président de cette ligne-là. Je vais chercher les gens qui sont à l'Équateur, qui traversent, même les gens de Ben Boutembo, même qui sont à l'Équateur, qui sont à Bono Mekong, qui sont en Asie. Ils sont nos membres et la démarche que nous sommes en train d'effectuer, c'est pour chercher l'unité nationale, c'est pour chercher l'unité interparlementaire parce que les 3 bassins du Congo se mettent ensemble pour protéger la biodiversité, pour protéger l'environnement. Et je pense que nous ferons œuvre utile si nous maintenons ce cap-là et l'Équateur, la RDC prendra le leadership de l'environnement au niveau africain et pourquoi au niveau mondial. Matondo mingi wana ezaki bongo mokambi ya lingomba otolobi bongo ya bio na bio pe moko mokambi ya lingomba Équateur en marche ezaki bongo mwana mboka Didier Ekabela na kati ya lisango ya biso ya manaka kita ekolo tobiete ezalaki waso wana po ya kosangisa bongo bomoko pe bondeko na kati ya biso baimboka mingi penza bandeko ya biso etuka ya Équateur lolenge tolobaka na lisesiete soki mosapi moko ezoki mpota loboko nyonso ezwaka makila soki mwana mboka azwili kanisililamu ya kosangisa biso esengeli biso banso tozala na sima na epo ya kotombola penza likanisi wana na kanisete tokomi penza na suka ya lisolo na biso elongo na président Didier Ekabela ndenge tolobaka ete supa malonga eumisaka engwele te mwa moke esili wana matondo mingi président nayebi te soki ezali na mwa mbote ya kopesa na bandeko po tokabwa napesa mbote na bandeko ba biso balubwami précisément na grand amiral Liwanga oyo banome ye DG ya Afridex africain des mines napesi mbote na Jean-Marie Mangobe oyo baluboli ye comme CG ya EPSP wana cadre ya bio na bio tozepe na bandeko mosusu CG ya mine ikoli tozepe na CG ya relation avec le parlement oyo babengi taba topesi mbote bango baso bayebake soki eloko kosalama na mokolo ya le 26 soki bayete ezala te ke nakaboli mokili ezali kaka mpona kolakisa ke baye moko na biso soki asali oyo aza capable tokosipanda bato ebele na soki wana matondo mingi nde tomoni na bino mbala nsima matondo mingi na ngambo ya bililingi elongo na ye moko 36e chambre ya mobala mwindo ya mandefu ebelebele dede miongo asimbaki biso na bililingi kimia esengo mabota mabino nde tomonani bongo mbala ya nsima yenga